Musicien à Lukuta, musicien ou abeta kaba concert à Nyongo, Fali Ipupa, ou déjà l'oubaki qui est par année abeta ka 58 concerts, mais les lotos déjà en avril. Tozo kende avril, mais ti année et banda qui azana moins de 10 concerts. Na ebite soki ako ki sakoutu 30 concerts na année oyo. Total akaka, toko loba vérité koya nango kaka toujours. Parce que quand je vous dis que c'était un musicien de mensonge, déjà, il y a 58 concerts par an, il y a déjà le mensonge. Le soldat qui a le mensonge, il y a le Lukuta. Il y a un festival, il y a un concert. Mais les gens qui ont été brisés, ils ont été sabotés, on dirait donc que les gens qui ont été malongés, on dirait musicien local et kakawana. Ça fait mal comme on a musicien monene lokola Fali Ipupa azako sila na ndenge ya mabe façon azako sile la paix eza façon na tikala comme on a te na vie même bébé Tchanda asila na ndenge ya bia sila na succès ya concert ya nini ya stade des martyrs mais Fali depuis ya beta 3 stades ce botali bien matanga ya Jani et kangi makambu ya Fali nyoso depuis Fali a depuis que concert a Fali exolo ba ma concert na nyonso bato azolo bela yango te a komiti na koteka mafuta juste pour na kosong ko teksa ba billet mais ezo boya to ti ko mona migra de rêve faso a tiaki yango na YouTube nzembo boye pe ko démarrer a booster yango a tiango ti na Google Ads ezo tambola te pona nini parce que aza musicien moko boye expirer aza sou na marché ya makasite mutu o aza na eposa sou sou aza te batu basi ba bayeye parce que Lukuta ile ki mingi batu basi ba bayeye parce que professionnalisme na musique ezati album nini nzembo mobimbo za ko bimisa clip ya malonga ezati nzembo za ko bimisa nzembo za na emotion te nzembo za na ame te ero za ko bimisa nzembo nzembo za na introduction te nzembo zangi développement nzembo za na ezangi pe conclusion donc falaza ko memela biso biyemba yemba kaka na réseaux sociaux so biyemba yemba na baya ba album ozoye bate soki azoyemba nini message nini za ko memela batu eloko nini to kuzua na nzembo ezati boke na ba concert bata for na concert ezalaka te ozoye bate soki nini nde batu bazoke ne kotala na concert wana eloko te lelo tozomona alingi ko chela Inos B Libaya parce que Inos B depuis 3 mois aza ko annoncer ke nazako bimisa album le 29 mars 2024 par surprise comme Fali alingaka ne toujours bactualité ya kufia ya ko loba alingaka toujours ko tia ba bato na kati ya ru ya batu amoni ke batu bazo sala publicité marketing ya album ya Inos B EP calculo za ko bima deja comme Fali aza mutu alingaka te ba lobela batu misusu alingaka te batu ba evolue a créer alingiko créer loko moko pe po ba lobela ye malheureusement batu ya braza pe basi ba comprendre ke oyo aza produit expiré aza lokola ba fra congolais ya kala ba fra oyo ya bambongo amiyeke bambongo eza la kasuna valérité bazo ki paye te Fali batu ba komi ko ignorer ye akiti na mboka oyo pena ba lobaka mboka ya ba musicien batu bazo mon on dirait qu'un musicien local ba nouveau venu ba jeune talent moko bende bazako ya mais na ndenge ya musique pena na ndenge ya logique ya musique so totali bien to tie Fali pembeni ya Fere to tie Fali pembeni ya héritier to tie Fali pembeni ya Fabregas to tie Fali pembeni ya Inos B Fali akobima petit musicien akobima jeune talent parce que ba talent ya Fali Ipupa eza ba talent oyo mutu nyoso aza nango nga même so na batenga na Fali na koyemba bien koleka ye. Soki ba tenga na Fali pena botoko ta studio même chanson même instrumentiste ngana koyemba bien koleka Fali nazi soki alingi bochete mbe bochanga na Fali toko ta studio totala nani akoyemba koleka muninga na sans wana sika boko mona ke Fali aza petit musicien aza jeune talent parce que mutu lokola Inos B soki ba tenga peme na Inos B akosopanga mabe parce que aza na ba qualité oyo Fali aza nangote, aza un musicien exceptionnel. Inos B aza musicien moko boye. Ya ba tactique, ya chant moko élevé. Ba technique, ba tactique, oyo. Fali ako ki jamais komeka. Inos B aza musicien moko ya ba improvisation. Soki improvisé likambo,
ako tout anga makasi o toko tine studio. Inosbi azan musicien ou azana ba créativité. Donc, ba performance ou inosbi azala kanango, jamais boko kiko compare ango na mtu loko la fali. Yango bozo mwona place inyos na monde, baza toujours koluka inosbi. Ba musicien ya mike mike te, eza noko la ba baniska te, ba soke black te waneza ba musicien na zolo belate. Ba musicien ou bazana niveau ya ba Jennifer Lopez. Ba musicien bazana niveau ya ba Rick Ross. Ba musicien bazana niveau ya nani lisusu ba Econ ba ngonde ba lukisaka inosbi ba ngonde ba kambatu azomona keno leki na biso oyo azana makambo azana moto lelo tozomona tozozwa deja epe kala mingi te donc lelo epe za kobima mutu nyoso oyo asepela kana la bonne musique ba tulokola ba Melo TV gloire ya image réelle ba jika mama wa taifa bino tu bon mobiliser ba oyo ba amoure ya la bonne musique ba melomane ya la bonne musique et comme tango ya koyoka musique ya bien musique ya mbetute musique ya conseil musique oyo komema na dimension musique ya inosbi oyo komema na epe e komema bino na dimension ya sika e komema bino na nini na e pesa e koti sabino na ba émotion. Nzembo ezana ba emotion boko yokango na album epe calcul nakati album oyo boko zwa message ya réconfort message nakati ya bolingo message ya société nakati album oyo epe calcul mini album otozobenga maxi single na Congo boko zwa ba rythme ya sika. Na katia epe calcul album mini album oyo inosbeza ko bimisa boko bina et de la bo akopesa bino ba bonne humeur aza ambassadeur ya bonne humeur ambassadeur ya joie ambassadeur ya ba message toujours ya bien donc akopesa bino ba danse ya sika ba pa ya sika clip ya ba qualité ya bien boko ekozala te oyo ko bebisa bino misu ba clip lokola ya fali oyo ezala ka pena na qualité ya bien te soki bo bandi kotala yango il faut la talinette soki bo bandi kotala yango il faut otia obakisa pena couleur nini lumière ya téléphone ba télévision po tala yango bien mais pa ya inosbi c'est de la qualité boko tala image ya solo ba image ya bien. Ils ont bien cadré par professionnel les sources au hasard meilleur na niveau Afrique centrale comme on a eu HB Achille Baloume et puis bah rythme au bino bomeseni koyoka ils ont bah rythme biyemba ya bibeta betate ils ont bah rythme au yo mutuloko la riklo sa zako sepela nango bah rythme au yo Jason Derulo azako senga bah rythme au yo ba Wizkid ba sepela kanango mutuana sekeza ba Jizo et puis batuana bazana ba manage bazana ba management moko ya qualité ya likolo mutu azana Congo mais azako signer contrat na niveau ya Hollywood mutu azana Congo mais azako signer contrat na niveau ya ba Norvège ya ba Suède ya ba Allemagne mutu wana bazako benga Prince Baloume donc entourage non qualité ya musique tokozwa et pas ya Inosbi qualité ya musique. Ah, ils ont place à ma quantité, ils ont place à qualité. Ils ont pesé à biso 5 chansons. Mais chansons, ils ont pesé. Ils ont bien belaté. Ils ont bibeta betaté. Ils ont vidéo laté. Ils ont musique. Ils ont zoa. Na epe calcul. Toko zoa musique. Tozo kende kubina. Toko télécharger ango. Toko streamer album wana. Donc, inospia ko kamwa. C'est la première fois Inosbi il faut kamwa to kamwisa Inosbi ke ezana batu oyo ba télécharger ka musique ezana batu oyo ba télécharger ka musique batu oyo baza ko consommer musique ezana batu oyo baza ko streamer pe musique batu ngo banani ba griffe batu lokola ba Christian Makondele batu lokola banani Exaucé Batala batu lokola ba griffe nyoso ya Inosbi batu lokola ba Josembo ba Jasmine Mbosei ba Madi Wembo ba nani Jimmy Wembo ba Joel Ndelo ba consommateur ya solo bango wana bango balekisaka te ba yebi Valeria musique ba yebi musique nini ba kiko yoka na bana na bango ba yebi musique nini ba kiko better bazaku na bazana batana bango ya yaripo ba yebi musique nini ba kiko yoka po bazwa message musique nini oyo ba kiko yoka. Oyo bakoyoka introduction
développement na conclusion bayebi muziko bakoyo keza muziki oyo mutoza koyemba ngo avec âme inosbi akotaka na muziki ere inosbi za koyemba muziki ezala kabiyemba yembate yemoko akotaka na kati ya nzembu ondire ye mutoza ko transmettre message azakoteya aleki kutu ba pasteur ebele na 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 koteya aleki ba pasteur Denis Lesi ba Mike Kalambai ba so aleki bango tu na esprit ya bien mutu mutu ateya koleka ozobeta mabe azate mutu ateya koleka meme azate mutu ateya koleka yope azate mutu ba mze ba mobulo mobulo mutu ateya koleka batwana inosbi azate simplicité na ye malgré qu'il est combattu mais il n'a jamais été abattu. Pourquoi? Parce que étoile na ye eza ko briller très fort et puis eza likolo makasi. Ce qui a zoa kombo ya tigre, c'est parce qu'il a na vision. Aebe pourquoi a zoa tigre? Tigre aboma kutu ndeke, tigre aboma aigle ba film ezali, tigre aboma ndeke na ba documentaire yo to mona tigre pena aza ko boma ndeke, aza ko ba aigle. Na minicho na otika bino na esprit ya biebo kende ko télécharger, lelo toza déjà jour ya album. Tozela ki yango, lelo to komi na jour ya téléchargement, jour ya koyoka, jour ya ba streaming. Ona lobakite bo kende bandeko nanga ko soutenir la bonne musique. Soki bo sepele na émission oyo, botia ba j'aime, botia ba commentaire na bino muta commenter na koyeba ki sepela ki na émission ti na suka ba oyo ba sepeli na émission soki na bo s'abonnete, bo s'abonner to continuer ko yoka ba émission ya encouragement ya motivation pona ba musique na biso ya Congo kende liboso. A plus.